Eko makake. Maboko na yo. Eko pelisa moto. Laba na chambe. Moto nyonso. Nzamba pambola bino na kombo na Yesu Masia. Bana nzambe nyonso oyo balingaka kobondela ensemble na bato na basali na nzambe. Topamboli bino na banda kosika bozali. Eza ya bino le pasteur Kobla Amekashi ABC. Bopamboma na yebi kelelo eza mokolo moko na mpona yo. Oza décider na kombo na Yesu Masia. Eza émission na bino nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus eza émission na bino oyo eye na banda ko na bino ko na lipamboli na bino. Na olinga va to banda émission na biso pe to banda prière na biso na kolinga na to bombela pour te faire l'émission ensemble na bino. Pour notre péché merci te pambolo parce que tu es Dieu. Te commission parce que Bibelobi et pas na yo azar ezalakate. Na tiki maman na tiki papa. Oya vandi siko na ndako azolanda émission na ye nous voulons voir Jésus. Molimo santo to bengi yo tika oyo koleka a maté koleka prière ko salema a édifier babaza malade, édifier babaza un problème et bikisa et pambola au nom de Jésus-Christ. Amen. Quand la pambola bino na kombo na Yesu Masia, c'est toujours votre émission. Nous voulons voir Jésus. Na olinga na soumis na Nzambe, to lingi to le kana to ka le bananja. Abato ka le bananja na olinga vraiment ilongo na basala Nzambe autour na plateau. Kana misu ne siko zali, auto passer moment d'adoration. Tant papa na biso chako awati na temba adoration photokota na koyoka bilo bananja. Yozanzambe, Yozanzambe, Yozalinzambe la, Yozanzambe, Zambe, Yozanzambe, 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 oh ngana yemeli, oh Jésus, Marie Kamoshe, il est beau boucher. Alléluia. Alléluia. Yozalinzambe Yozanzambe, Zambe, Yozanzambe, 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 oh ngaina Zala concentré. Alléluia. Yozalinzambe Yozanzambe, Zambe, Yozanzambe, Yozanzambe. Kolo te péché merci. Totiki tana boko na yo Bibelobi na bapasi na minyoko otinda kili loba pe lobe kangolaki. Molimo santo toza na posa koyoka yo par le Seigneur. To limite yo kali loba na yo. Maloba oyo édifie, maloba oyo epambola. Maloba oyo kolo ezwe sika na mitema. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Tobeti aboko le kunza. Tobeti aboko. Tolingi sika ozali o fongoli Bible na yo. Na lisumi na Nzambe tozotanga na mukanda ya 1 roi 3 verset 16 tozotanga 1 roi 3 na lingi sika ozali fonga Bible na yo ozala connecter na biso pasteur Fabien tanga osa lecture na lingi expliquer yo isolo très bien na dans la posa que ozala contact na biso parce qu'il y a quelque chose et donc ça na vie na comme excuse 1 roi 3 verset 16 na olinga vraiment na lisumi na Nzambe to kitamale malé. 1 roi chapitre 3 oui. Verset 16 to tangi na komo na Yesu. Amen. Alors deux femmes prostituées vinrent chez le roi. Bana basi moko mibale bazalaki bandumba ba yesika roi et se présentèrent devant lui. Verset 17. Oui. L'une des femmes dit: pardon, mon Seigneur. Moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison. Et j'ai accouché auprès d'elle dans la maison.
Verset 18. Oui. 3 jours après, Si ma mikolomi sato koleka, cette femme a aussi accouché. ndekolanga pe aboti. Nous habitions ensemble. Tozalaki esika moko ngana ndekolanga. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Ezalaki na mopaya moko te oyo azalaki na kati ya ndako na biso. Il n'y avait que nous deux. Tozalaki ngana ndekolanga. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit Ndeko mwana ya ndekolanga mwasi akufi na butu. parce qu'elle s'était couchée sur lui. Bambate alalaki likola mwana moko. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Alamuki na katikati ya butu. Elle a pris mon fils à mes côtés tandis Alléluia. que ta servante dormait. Ayibi mwana na ngai, mwana azalaki pembeni na ngai. Azui ayibi na butu, tangu ngai nazalaki akolala. Elle l'a couché dans son sein Atie pembeni na ye. et son fils qui était mort, Mwana na ye oyo akufa. elle l'a couché dans mon sein. Azui ye atie pembeni na mbetu na ngai. Le matin, Na tongo, je me suis réveillé na lamuki, pour allaiter mon fils. po natala mwana na ngai. Et voici, il était mort. Tala oyo nga na se retrouvé que mwana ngo akufa. Je le regardais attentivement le matin. Natali koleka mingi. Na tongo natali ye malamu mingi. Et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. Tala eza mwana te oyo nga na botaki. Verset 22. Oui. L'autre femme me dit, Moko musu pe alobi. au contraire, Eza bongo te. c'est mon fils qui est vivant Eza mwana na ngai nde aza na bomoi. et c'est ton fils qui est mort. Suka na beta boko na Nzambe. Amen. Oui, bien aimé, qu'on a pambolo na kombo na Yesu. Nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus. Tozolingana moment to bisayo. Moninga malamu ya kota ila kombo na Yesu. Yesu Masiya bato tu batale la kaye mokote azalaka desi. Tozolinga to biso zo na biso na kati ya ndako. Bimalobi esika maela bato suki oya Nzambe bandi. Yaya esika ozomona ke vie ezosimba lisusu te. Esika ozomona ke moyo sala eza susu te. Esika ozomona ke okomi na suka parce que malade esi elie njoto. Esika ozomona ke okomi na suka parce que libala ezoya te. Okoti libala bana bazoya te. Osi olembi okutana mingi na ndenge solution eza te. Mais te kopresente yo mutu apesaka ba solution comme Jésus Christ de Nazareth. Te kopresente yo Yesu aleki ninganga, Yesu aleki magie, Yesu aleki otu yozomona wana. Ezala makambo mingi na vie na yo ezosimba te parce que si ko confie pas na Nzambe yo za ko se confie pas bato. Oh, Bibelobi ala mabe oyo kotie likene pa bato. Ezala bato mingi lelo bazo souffrir na pasi bazo nyokwama yaya okota libalo tuna Nzambe te. Makambo mingi na vie na yo ezosimba te parce que obande yango sa Nzambe. Eloko nyonso na vie oyo bandi soki obandi na Nzambe te ate bandi malamu ekosuka mabe. Amen. Bible ezoloba ke na livre totangi ezalaki na bana basi moko mibale. Bible elobi ke bazalaki bandumba. Bazalaki bandumba bango mibale bazalaki ndako moko. Koloba ndako moko engelo bandi bazalaki na vie moko. Bazalaki esika moko. Bazalaki na makambo ndenge moko. Mais Bible ezoloba ke bango mibale baboti. Oya boti après 3 jours oyo pa boti. Mais Bible ezoloba na katikati ya butu. Hallelujah. Na katikati ya butu moko likolo ya pongi alaleli mwa ameye moko. Merci mon frère. Yo za mutokoza la boete. Eza makamini na vie de baby likolo yo moko. Oza mutokoza la vie ote. Pona Nzambe Yesu bonga bandakala. Makamini lo zo souffrir parce que makabebe ba ebiso olinga ko sala te. Lo zo souffrir parce que ba pekisa ko makabebe lo tikaka te. Lo zo nyokoma likolo ba décision yo zwaka. Oh, décision malam na vie avant zo tuna kanzambe. E bato nyonso oyo batuna kanzamba basa likambo. Bato na ba shuwa te. Bible zoloba ke mwana mwasi azalaki na mwana na ye. Mais ye moko na katikati ya butu alaleli mwana na mwana kufi. Yaya, o mwana ndenge fine ke okufa. O mwana fie ke okufa. O mwana teke bala ke okufa.
tati na jokomi nango mwana zo ete pona nini poni oko côté maté na jokomi nango changement ezate ozomona te ke vie kele mabe ozomona te yaya tolinga toyebisa yo ato salaki mabe ato ozomona ndenge okomi na suka nzambe soki ozwi décision ya kozongela ye aza capable ya kolimbisa na likambo wana mpe abandi ya sika bango na yo koyoka soni te zwa te ya kozongela nzambe koyoka soni te papaster zwa ta ya kotika vi ya loyenge ya kotika vi ya bakisi ya kotika vi ya kolinga baprotokole na kati église yo za mosali ya nzambe nzambe abengo mpo osalela ye omoni te ministère bandi kokufa ministère ezangi boye te ozomona te kokende mabe bible ezolobake mwana mwasi oyo bapesaki ye mwana abotaki mwana lokola bato nyonso me ye moko asali abomi mwana na ye na katikati ya butu alleluya ye moko abomi mwana na ye papa pourquoi olingi okoma vi na yo vi ozomene eza malamu te bonga motema na yo zongela nzambe pourquoi olingi okoma vi na yo nzela obandi wana tika yango nzela obandi wana toyokoyebisa yo yesu aza na posa na yo yesu aza na posa na yo ata ozomona eza malamu obandi lo mpo oza mokonzi okomi koboma bato mpo oza mokonzi okomi kokanga bato mpo oza mokonzi okomi kosakana na bato toyokoyebisa yo yesu aza na posa na yo makambo ozosala ata moto azomona te yesu azomona yo toyokoyebisa yo zongela nzambe nzela oyo ozwi bakamaradi wana oyo olandi toyokoyebisa yo tika bango na kombo na yesu kamaradi ya solo oyo akokonfie likambo eza nde yesu yesu aza moninga malamu bible lobi mwana mwasi oyo amen na livre 1 roi 3 verset 16 abotaki mwana me ye moko asali abomi mwana na ye alleluya alaleli mwana na ye na katikati ya butu ye moko lelo ozosufri mingi mpona makambo osala yo moko ozonyokoma mingi lelo opose bakestion nzambe nasali nini yaya yo supa bazemi osopa wana ozwa tante ya kuta na basala nzambe oyo nzambe alinga moto asima makila te ce que tu as fait là makambo osala wana tozoyebisa yo zongela nzambe koyoka soni te zongela nzambe nzambe aza na posa na yo nzambe aza na posa na yo nous voulons voir jésus bato nyonso bazongaka epai na nzambe oyo batayelaka nzambe moko te azalaka desi bible ezolobake ezalaki na mwana mwasi moko azalaki ndumba mwana mwasi oyo loi mosaïque elobaki soki bakuti mwana mwasi moko awasala ekobo il faut balapide ye amen mais sengo mpona mwana mwasi oyo ntango bazoluka babete mabanga akimi mbangu akwei na makolo ya yesu alleluya nous voulons voir jésus mwana mwasi azalaki ne ndumba mais akimi akwei na makolo ya yesu etango akweyaki na makolo ya yesu bible lobi mageki ndumba na ye yesu ayebisi bato balandaki ye oyo mene asala ekobo te oyo mene asala mabe te moto ya liboso azwa libanga sani abeta mwasi oyo e mwana mwasi oyo azalaki sauve o mokili elingaki eboma ye bato balingaki baboma ye me lokola akimaki epai na yesu bible elobi mwana mwasi oyo abikaki toyokoyebisa yo moto asolo akotayela kombo na yesu masiya soki okimi epai na yesu ata fami nayebisa yo soki ozongeli nzambe ezala fami ezaki ndoki ezala osalaka mabe ozala boma bato toyokoyebisa yo mutu malamu oyo aza na facilité ya kolimbisa yo obanda vi ya sika son nom il s'appelle jésus christ de nazareth mwana mwasi oyo bible lobi azalaki ndumba amen 1 roi 3 verset 16 tango akimi alamuki na tongo pourquoi alamuki na tongo parce que tango mwana mwasi oyo amoni mwana akufi bible lobi alamuki na butu ayibi mwana moninga yo zolingo iba ibala mpona nini pourquoi zolingo iba mbongo wana pourquoi obimala mwasi ya mutu mpona nini yaya tika likambo na kombo na Yesu pourquoi zolingo mbela batu mpona kozanga pourquoi olingi osala makambo oyo pourquoi olingi okota loge pourquoi olingi okota basiansi wana tozoyebisa yo loge epambolaka te c'est la bénédiction de l'éternel qui enrichit nzambe apambolaka alleluya soki ondimi kozongela ye soki ondimi kotela nzambe vine kochange mwana mwasi oyo na butu alamuki bible lobi aki ayibi mwana moninga na butu ayibi ye oyo malamu oyo ye mabe atie pa moninga
Mais là que c'est pas le singai na katia passage yo. Et ça tant moi la moi sur bien moi na butu. Tango lamuki na tongo. Amen. Et là quoi liboso atali moi ane malam. Alléluia. Ma sœur mon frère, nous voulons voir Jésus. Tu es prêt bisayo, t'as la fino malam, on comprend que fino makabe simbate. T'as la fino malam, on comprend âge comme il a encore la beauté. Et ça la batte bien âge noana, baza ba responsable. Et ça la batte bien âge noana, baza ba maman le pango. Donc tu es bisayo, makambi na fino so simbate, pose makamutu normal. Banda kotelema, ce qu'on joue décision, il y a côté la fino malam, on comprend que y a rien ne marche. Moi na moi chez babi alamuki na tongo, atali moi ne malam à comprendre que moi noyo aza moi na ngaité. Alléluia. Ma sœur mon frère, tozo bisayo, Dieu zo passer na ngese ayote. Tozo bisayo, yo za mutoko souffrité. Bible obi kenza mazolo ba bongo sa projet a pepo na biso. No ya malheur. Tozo bisayo, moi na moi shoyo, alamuki na tongo, atali moi ne malam à comprendre que moi, je m'appelle Singa et c'est un gâté. Et là que c'est pas le Singa, Amen. S'il place moi, moi, c'est la vie, non. Le col a baillé dinga moi, dans l'angaï, nous voulons voir Jésus. Alléluia. Moi, moi, je suis au Bible, à quel coup t'en as roi. À Bible, coup t'en as roi. Roi Katali Kamboyo. Moi, moi, je suis à ce problème, il y a un mémi à me faire roi. Ce qui m'a montré à Bikaki, et c'est là qui presque a joué du Camerounais, a mené par roi. Roi au Bissoto présenté yo, Natango yo, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Asa roi solo, asa roi yo, Aborina Nyoso, asa le roi des rois, asa roi yo, ce qui se confirme comme panaye au côté de la décité. Asa roi yo, bateau tu batte la cahier, mon côté avec Sambasoni. Asa roi yo, à le côté de Batuna Ser, puis à tomber. Yine bisayo Yesu Masia aza juge ya solo aza avocat ya solo mwana mwasho yo tanga memeli kamone pa roi Bible lobi alléluia roi akata kilikambo wana roi akata kilikambo na ye et mwana mwasho yo a se retrouver azu mwana ya bomoi mwana ba yibaki c'est les mois de bisayo nous voulons voir Jésus et mission yo on a la chaîne oyo quand ça pas gâté la chaîne oyo quand un oyo on a nakabiso les missions yo nous voulons voir Jésus tu es comme Yesu Masia na kata ndaku na yo tu es comme Yesu Masia na kata ba faire na yo tu es comme Yesu Masia na kata liba na yo soko zu Yesu au quotidien malade na yo na zo bisayo malade des combo et ça la combo l'équipe a combo tout c'est le nom de Jésus c'est le nom qui sauve le nom qui guérit to zo bisayo Yesu abiki saka Yesu apesa kabana Yesu atombolaka Yesu azwaka biloko esangi tina akomi sitina na miso bato yaya yozo taila nani otala okomi kolela trop nzambe vina ngeke le chiwapi okomi kolela trop nzambe vina ngeke ngo chiwapi tozo bisayo nous voulons voir Jésus nous voulons voir Jésus nous voulons voir Jésus ata bato nyonso ba décevoir yo ezala mutu moko ako décevoir yo te komone Yesu kaka ndengo na biso wana o mwe tule oso kala libumu wana ba ko perote na komone Yesu da zo biso yo na kombo Yesu attaque l'homme de Dieu ce qu'on dit biso lelo mali na yo zo solution ce qu'on dit Yesu to présenter lelo to zo biso yo moni batu wana est-ce que continue ba dossier ba bengote ka ndengo na biso avant monsieur sila ti to comme pop yaya se confie pas dans Nzambe kangama na Nzambe zongela Nzambe comme tikate comment on comme si Nzamba tikingai comment on comme si Nzamba boingai tolenge to bisayo absence tolenge to bisayo silence na Nzambe et absence na été a tout le monde fina yo ozo prier ndingo ozo prier te Nzambe na zo lukayo pour ka vie zo simbate Nzambe na zo lukayo ma sœur ko sala mabete pona piaka ko sala mabete pour que olozange sika kovanda ko sala mabete ko kota ba mondi wana te ko simba kisi te tozebisa yo kisi eza esengo ko mukuse mais soki Yesu apamboli yo eza pona vie mobimba tozebisa yo yozo kabiso zongela Nzambe zongela lisusu Nzambe Nzambe azana posa na yo oui c'est vrai toyebike shoko yaki toyebike
oso bimaki na mutu wana toyebi ke obima na mobala bato wana nzambe ayebi yango mais nzambe azokondane yo te toyebi ke ndenge osana ozongeli vi na kala okomela masaka osotikaki vi wana toyebi yango mais nzambe alingi okala bongo nzambe alingi okala badefolo wana nzambe alingi okala bongo kose kondane te komona te ke comme si nzambe atiki yo komona te comme si esili nzambe atiki toyebisa yo malgré badefo na yo alingi yo alingi okala bongo. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi, ABC. Deuxième Isaïo, nous voulons voir Jésus. La ligne de prière, le monde a bichou, ce qu'on a pris. Ce qu'on a pris, tout le monde a le monde a bichou. Tout le monde a pensé à Yesu, à Ben Abichou, la Moussalaoui. L'église n'a bichou comme on a la clé du ciel. La clé du ciel, ils ont la commune à Kassavou. La commune à Kassavou. Tout ça, si. Partout au Seigneur, je transport à Victoire. Au Kitika, à Victoire. À partir de Victoire, si Prince Kassavoubou. Au Touni, avenue Djolou. Avenue Djolou, tout à non loin, dans sport, et bien à Bongolo. Avenue Djolou, numéro 17. Entre Prince Kassavoubou et Éthiopie. Et c'est qu'à église, Ezali. Numéro de contact, la bichot, Ezali 089 95 26 507. Plus 243 89 95 26 507. Vous avez un porte dans la prière. Vous avez un poste tout soir, tout ça c'est WhatsApp. Benga bicho. Problème na yo, to comme a tina ndaku na yo. To comme a tina hôpital wana. Benga bicho to za contact même en ligne. To ko prier pour na yo. Na lingi to prier na bicho longo. Na lingi na siko zali. Kanga na bicho na yo. Ozong sabla bona simananga vato bombela. Loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Na tambo sevi na ngamba moko. Tambo saki fina ngamba moko. Na salaki makambe sepeli sakio. Salaki makambo sepeli sakio. Na salaki makambe zali posa motema nanga. Salaki makambo zalaki posa. Kasi lelo na zwi mokano. Kasi lelo na zwi mokano. Ya kozongela lisusu yo. Ya kozongela lisusu. Yesu bikisanga. Yesu bikisanga. Yesu kangolanga. Yesu kangolanga. Nakotaki banzela mabe. Nakotaki banzela mabe. Nazongelaki via mabe. Nazongelaki via mabe. Nandimi kokitela makolo na yo. Ndimi kokitana mabe. Nandimi na yamba yo. Nandimi na yamba yo. Ovanda na motema na ngai. Ovanda na motema. Ozala mokonzi na ngai. Ozala mokonzi. Pona libela. Au nom de Jésus. Satana. Na misala na yo. Na lingi yo te. Tikangai. Tikangai. Molimo santu yako. Umela vanda. Na kati ya vina ngai. Pesanga makasi. Ya kozonga la vie à prier. Vie à sanctification. Au nom de Jésus. Parce qu'au Kenya. Parce qu'au Kenya. Nazobenga yo. Nazobenga yo. Nazobenga yo. Salaba mona yo. Nazobenga yo. Nazobenga yo. Nazobenga yo. Salaba mona yo. Koloto talelana. Ya. Talelana. Ya. Koloto talelana. Yawe salaba mona yo. Nazobenga yo. Nazobenga yo. Nazobenga yo. Salaba mona yo. Koloba seki pemi. Koloba choni pemi. Jésus saliko. Ya salaba mona. Oui, bien aimé, tout le monde le parle en Zambé. Bandako sega ba en Zambé na vie. Le bana Nzambe yo kelanga imawa. Na zamabe. Naza mutolo kuta, naza motole ko kanzambe sonité. Bala ko bisala nzambe alimbisa yo, na tamboli na yo, na comportement na yo. Bala nzambe na tikaki yo, na lembaki Yesu limbisanga bombe. Kolo to epala. Zamba bobo, pitié la nyo, pitié la nyo do. Kolo mawana besa bobo. Beta bobo, mawana yo Yesu. Nikole bobo na biso. Eko seminie, na sema kwa yo. Lokola mana Yesu. Confession.
enfer. Obela molimo santo. Le bala nzambe sa na za mutu pamba. Sa na ze le côté. Molimo santo so gelangai. Le ba Saint Esprit na tona posa kolangwa yo. Bondela. Kobenga biso molimo santo. Kobenga biso sina. Kobenga biso te. Kobenga biso sina. Molimo santo. Kobenga yo. Yesu yaka. Yesu yaka. Molimo santo. Yo sana posana yo. Il est écrit que sans toi, nous pouvons rien faire. Molimo santo kata loenge. Na ndima ko pesa vie na ngepa na yo. Zamba bomo. Nazo sakola. Na maman ozo na ndako. Na papa na ndako. Akomi délaissé. Akomi na passe azo ebata salani. Nazo sakola. Mais les gars na ndako na hôpital. Ndeko azo na hôpital ozo ebata salani. Olobaki loboko les ala mukusete. Et si ka Jobel na déclaré guérison miracle au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ma promotion na yo. Au moins na comme on excuse. Amen. Ni mo mukando zoluka. Ba peso mukanda na comme on excuse. Na zo sakola. Liba ne kufaki. Esonga na kombo na Yesu. O ba boto na yo. O ekima yo. Esonga la yo au nom de Jésus. Yo ondimi ko ba Yesu. Ondimi Yesu songa Yesu. Fika cette fois-ci. Ma grâce, ma donne yo, bungaki et somme. Je reçois. Nous avons déclaré pauvreté pour Santa. Au coup faté au Covid. Au comment na bana yo. Bato tu vas bosser na kiyo. Bakaniso na kombo na Yesu. Nous avons sakola au nom de Jésus. Christ de Nazareth. Nous avons émission lelo. Makamune fongwa. Amen. Na tchemba na libomu na yo. Na tchemba na boko na yo. Citation à Kozang et si na kombo na Yesu. Na déclaré au nom de Jésus. En eux, et en eux, on souhaiter au nom de Jésus-Christ. Tolobi. Amen. Beta bon pour la table. Amen. Zamba pa mo la biso, ba onyo soyo, ozokili baku malam, ya ko la biso, nanda kuna yo. C'est toujours votre humble serviteur Kobla Amegashi. ABC. C'est la biso, to c'est la biso sikato zali. Émission na yo, nous voulons voir Jésus. Et cette émission na yo, on a vu la chaîne. Kaka la chaîne oyo, ne okolanda émission na biso. Ko zapete kana héros. On a vu ko zapete kana héros. En tout cas, nous avons pas mola yo et siko zali. Olingo benga biso si WhatsApp. O benga biso toi si WhatsApp. Plus 243 89 95 26 507 plus 243 89 95 26 507. Église Nabiso Kombonango, communauté la clé du ciel. Église la clé du ciel, tous aussi commune à Kassavoubou, dans l'avenue Djolou, numéro 17, entre Prince Kassavoubou et Tchopi. Tout ça, et si que tous allez, joie transport comme la victoire. Sur comme la victoire. Tout ça, si Prince Kassavoubou, tout le cas, avenue Djolou. Donc, à partir de Victoire, compter 5 avenues. 5 avenues, avenue Djolou, numéro 17. Tout ça, non loin, si sport, si Bongolo. Donc, tout ça, non loin Bongolo, non loin, il y a sport. Nous avons pas la mission comme on a Yesu, na Pamboli, réel, au bateau na Sima, na Bossa Intopab, la réel bateau, grâce na yo, Nde Michel Josalema, na Pesio, Bambo Tebele. Papa Ali Sala, merci. Merci pour l'effort nous sommes soutenus pour l'émission Oyo Kola Pambola Yo, na bonne sanité, ko Pambola, Ndekola Biso Rishi, na Sima Machine, tout le monde na Sima Machine, Ndekola Rishi, plus 243, Nzamba Pambola Yo, na Kombola Yesumasia, Madame ya Ali Sala, et si vous allez, merci na, Belfort, Obo, Pesa Biso, Pona, Moussala Oekeliboso, na Pesa Mote, na balituba linga biso nzapu mla bino na comme l'excuse na bosa inte ko pesa mbote et pas et mon père spirituel l'apôtre Jean-Robert Engondo Lotumba mon père na linga ko mini papa ko la pambo na comme l'excuse na maman Marie-Hélène pe na libota mobimba na bosa inte ko pesa madame Nangai maman Esther na bébé Stebla pe ba nyonso la clé du ciel bosa la béni to kuté na bino prochainement. Bon zapete même car la chaîne bon zapete soyez bénis
Au nom de Jésus-Christ, nous voulons voir Jésus. Eka makake, mabamba na yo, eko pelisa batwe, laba na chambe.